Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Makuta nini? Spaghetti na matanga. Les jeunes producteurs. La famille ya mama Nicole Ebakata bazobungisa grand frère na ye, aza grand frère to petit frère? Leki. Leki, voilà, leki na ye. Donc kobungisa moto ya mama oyo ezalaka très très douloureux. Calcul ebele, tozwa réponse te. Réponse eza kaka pa Nzambe. Tosenga na Ebakata Masengu Nicole courage. Buka lineti na nga kasi. Nasali na terrasse wa Mbanza. Ngabi terrasse wa Mbanza, nga mona lobaka na banke terrasse wa Mbanza na ye, nalanda bango ntina terrasse wa Mbanza. Wana wapi? Na route Mokali. Ya Nicole, naoya naozwa mbongo mona komi na banda naoya. Pusanga bapapier. Kasi naozwa motoka ti ese nonaliaola pondo ya Nicole, toza bakotizo ka ndenge ezalaka, bapimeli okotisa sa. C'est à deux. Na poto c'est deux. Europe c'est deux. Oui, munene, hein, parce que. FBT SARL, Agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. Atelema awa, Nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place Makiemba e bayibi nga mbongo. Dada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki ezalaka alobi te na yo, tuni osala nini, oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Nada, agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa, sur avenue Victoire, numéro A40, dans la commune de Kalamu, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur. À Lubumbashi, sur l'avenue Chef Katanga, numéro 5 au centre-ville. Au Lualaba, dans la ville de Kolwezi. Kata miziki kuna. Makuta nini? Spaghetti na matanga. Les jeunes producteurs. Les jeunes producteurs ya bakiti, les jeunes producteurs. Eyaka ezalaka pasi, moto akufe na ndenge nini? Soki akufe na maladi, abeli, abeli, abeli. Tobe Nzambe eke apema na kimia, mpo abeli mpe mingi, eke kopema. Mais soki na masasi ya boye vraiment ya pasi. C'est trop. Encourage Nicole, eya makambo eyaka. Ah, bon, porte bateau. Te, vanda no. Vanda maoleki. Chaud kufa. Tosola na yo. Bonsoir, merci mon fils. Yaya benaka tito kondela. Bonsoir nanga bakita. 3 semaines. 2 semaines. 2 semaines. On fêtait Noël là, ouais. Attends, attends, c'est combien de tolanda na Napesa biso sango le 26, dimanche ya le 26. Ngaki le 23. Avant, d'après 3 jours nde nayoki bamatanga, malili mpe ebete nga, navande na ndako mpe etaki nga fort malili po se protéger vraiment bien te. Mpona nini? Ah, ebeti nga. Kutu première fois ayebi teke fa se protéger, atya awa. Azuki perekeso, azuki perekeso. Na bedi mutu no, eh. Nani? Moseka. Eh, namoni Elekecu aza na foto, nga na mama Lekecu te. Eh, nga na kopekisa Lekecu makila kaka habita 10. Bijou. Faites les gars bien. Les producteurs elinga cadeau na. Tozosola biso. Babi kuna omakisi yango esu likolo. Pourquoi? Lèche pas. Emati likolo. C'est pourquoi nalobi Pourquoi ya nini? Ebimi nde nini? Eza bongo. Nga alobi emati likolo nayoki bongo oyebi pourquoi? Auti poto, c'est tout à fait normal. Mwa batornate wana na baaccent. Ah, ntango na ye ntango ye likolo tozoseka mpo azalaki stressé pendant basemaine mobimba. Azalaki vraiment stressé. Ah, bino nde moto botemisi ngai. Oleli mpe trop. Kaka bino nde botemisi ngai, bobi oza combattant telemba. So programme eza nini? Semaine prochaine, entre mardi mama esalemi bongo amona esika aza wana ndaki wana nsima. Moko nga bambinga mibali ka balanda. Après moko na nsima. Tolandana landana, mama asala ye bakota aki ata babito masasi. Epe kuna babiyani kuna bango loba makasi okima makasi donc okokima. Viol nde sikoyo, soki oviole wana nde batiango bacondamnation okoma mutu bango ezalaka Biabu. Biabu. Yabu. Biabu. B I A B U. Yabu. Biabu. Biabu. Voilà, mwana. Biabu Est. Petit Paris. Glacé mpe yo mpe glacé. Oko mundele ya couleur ya tanya. Abima couleur ya libala ya kimia mpenza, mobali apesi kimia. Sala nguba otokisa mère. Avandi baluba wana baluba. Saint Joseph osande tozozonga capital obo place bazwa bataxi. Ya mai ya Ya mai te, ya mobeso. Ya mai, ya mai na mobeso eza ndemo te. Ya mai batokisa, ya mobesu mpe ezaka mai. Fo oloba batokisa to ya mobesu. Ya mobesu mpe eza mai. Na poto eza. Oza ya chika. Tozowa te, toza ya jika awa, tosentir aveni mobimba solo mpenza ekoti parfum kitoko. Les jeunes producteurs. Akiti na aéroport, ana yambi atikali nga solo na ya parfait. Mwa parfum pa pamba te. Poto eza. Auti poto te, ya bijou. Ntango binga bino azongi na baprêtre nyonso bakimi kuna, ezala bongo te. Moto moko théâtre akende mpe poto, abenga vie boye: naa na kayu, naa na kayu, naa na bakata farm. Mais poto mpona okenda te eza bien, eza facile te. So habitue, omesano na kini na yo, bana na yo. Yaya na bino azonga na ngai, naza mosala na nga awa. Na moto abimaki ake ntongo, azongi 2 heures, ake lisusu. Ngai nazaka na otalela bino kaka bateatre yango, omoni bayebaka motu nyonso to mpo bavandaka, surtout bato basalaka te. Obimi na victoire wana, ozweli na Les jeunes producteurs. Mère na nga. Nayebi kutu te oye. Naolela petit frère nga moko. Je vais passer en direct. Non, c'est tout titre, te. Tu déjà. Pema mpona nzakiti na tiango. Félicitations d'abord à la chaîne P. Merci beaucoup. Donc, na biso da félicitations depuis kala. Bapona nga koto ya sala na bafilme te. Film ekoma nayebi te ndenge mabe te. Film nyonso ekomaka histoire moko eloko moko nde osala wana. Kaka tozwa bango na bafilme wana. Zwa bango créaka basujet na yo, nayebi te bareseau. Créaka baidée na yo, bainnovation na makambo. Nayebi zwa mabe. Kaka ozoyela mposo benga wana film wana. Bon, on déplace, tokende esika mosala na staff moko tocréer innovation na biso. Parce que film etomika eloko moko. Oza wana oza pose na ndenge aza théâtre obete ofrappe. Soki omeka okoti na jeu wana ete bon, eza ngo mabe nde bon. Po otalo Naza mpe na bana, bana mpe fo balekana. Ah, bon. Ouais, groupe eza mais oui, groupe eza na Te, naotika yango te. Ebele epesi ma batika Naotika yango te. Naza kocontinue na yango. Azomikisa azobakisa voilà. Créer mpe bana te lelo ozalaki osala mpe mission te moto asalaka mama ebaka na mpe fierité. Naza mpe na deya bana nasala bongo bayesima oyo tozolala na bango, oyo tozolamuka na bango, il faut mpe bazwa difficulté. Ensemble na ya Nicole Ebakata. Ande Carré Bachira. Bonsoir. Bonsoir. Omoni yo mpe awa famille presse ekolela na oyo eya na biso Nicole Ebakata ya part baleki na ye, mwa mo moko ya consolation, okoki koloba nini? Voilà, na moment oyo ya matanga, sentiment eza kaka moko ya tristesse, eza sentiment ya douleur. Sur ce, au nom de Virginie officiel que je suis le coordonnateur, Comment déjà? Je présente mes sincères condoléances à la famille ya Maman Nicole Ebakata, ozobungisa grand frère na ye, aza grand frère to petit frère? Leki. Leki, voilà, leki na ye. Donc kobungisa moto na moment oyo ezalaka très très douloureux. Donc soki moto akufi na moment oyo, eza sentiment moko ya pasi, ya mawa. Donc on dit toujours Nzambe akonsolaka mabeki baki ya brisé, akonsole famille azaka ya Nicole, ya Nicole Ebakata. Espace asala ya théâtre, aza star, mais famille eza monene. Donc Nzambe akonsole bango, assiste bango na moment oyo. Conseil consolateur po akonsolaka mitema mpe ezalaka ya Nzambe, parce que soki akonsole te, moto soki akonsole ezalaka kaka fin. Tokozala bato bayaka baya, mais soki nde siemo Nzambe asiége, aza mpe obligé na bango obima bien. Donc demande tosengaka volonté ya Nzambe. Donc lokola ye nde alingaki incident esalama, bapesa ndeko na biso atika biso. Donc nous sommes de cœur. Bobima palata nde. Ndenge palata te, natie poudre ya pasteur Mike Kalambay te. Bo tina one. Pasteur Mike Kalambay bapesi bana. Yabi te lokuta te, eza bana biso. Pasteur Mike Kalambay akokosa biso te, ntango te ya liloba Nzambe atema na chair akosa biso. Ya natie poudre mpona olakisa sentiment ya esengo. Biso na baluba totya so totie poudre boye, seki toboti mapasi. Soki natie poudre boye, ngelasaki toganye procès. Boganye procès. Voilà. Makambo eleka. Mashe kumameno makila monoko na biso tobwaka yango te, surtout biso na matière ya bana totikaka te, biso na bana. Ebonga ata moto akufi awa, mais sango mosika oyo toyebi ndenge ezalaka, tosala nini? Ata tosali bacalculs ebele, tozwa réponse te. Réponse eza kaka pa Nzambe. Tosenga na Ebakata Masengo Nicole courage, famille mobimba courage, mpo eza mpasi, basatandaki te. Po liwango mpe ntango eyaka elobaka te. Kaka na enge naloba, bandeko oyo nyonso bolingaka Ebakata Nicole Masengo, oyo nyonso bosutenaka ye, bosoutenir ye oyo akufi, aza petit frère. Boyebi kaka bamakambo yango ndenge ezalaka, et surtout ke eza mosika mpenza, esenga mwa soutien esala bien. So obengi ya Nicole na yo, mama na yo, leki na yo, esala ye bien vraiment. Boyebi kaka biso mo bayaya, bachers parents, na bamakambo yango ndenge ezalaka kaka, c'est ça. Loka na ngai nalobaka yango wana. Semaine prochaine nde tokoyeba soki corps eya jour nini, po totiango na morgue, po programme epesa. Merci beaucoup. Merci. Merci. Ok. Bango yabujabi nga babenge nga te, nazwi kaka photo junior aposte ye video. Babenge na bango mpe ye. Azalaki. Bombaka. Babenge nga te, nazwi kaka photo na tinde. Akokuna nde babomba. Natindaka ya Bijou, ya Bijou depa talaki abi o nga to nga te, nga bi ya Bijou po o nani awa oloba susu te. D'ailleurs ka preuve à l'appui ka azalaki te bokona nabina ozota lokola ngomba kwata ndambo bapasi eza na kai nasala ata soki kamundele. Mwana direct na yango, mwana direct na yango. Ya Nicolas abi asali 20 ans lela te, aya balani na matanga te. Bakufela na te. Banani balandi nga te? Bato balandi nga ebele, tika oyo bakoka. Comprendre nde alobeli do olobi ke 20 ans balanda te, ke non, akufela te. Depuis tovanda bango bakolanda nga. Yango le question. Soko moto aboye choc wana. C'est ça. Yango na mituna kaka, ezalaka kaka boye. Mais ya Nicolas, bino tubu wana batrain na bazolo. Biso nyonso tozwa papa. Marie Misambo ayembaki liwa nzoka esuwaka, soki ekomeli yo te, okoyeba mpasi na yango te. Naomona ndenge na banda oyo otala. Namoni na premier jour ya Nicolas mpena azalaki abati, même na video na image azalaki vraiment abati. Mwete aza oyinda te. Semaine nyonso, donc semaine nyonso, donc natelemi, bato babenganga, babini ifo telema, ifo telema, zwa makasi. Poso bino boolela mama, bino mpe aolela, bozala na souci ya mama. C'est ça. Yango omoni ke nga mpe natelemi na bino, nakozokwana libala ya choc. So abelaki na ata corona, toyebi ke abelaki ata corona, ata sida, ata tuberculose, ata maladie moko. C'est ça, quand même ezalaka bien boyoki ya moto abandaki kobela atiki bana. Risque bana kaka. Bana baza mpe kuna. Bana bazawa, ye kuna kota te, abala te. Ok. Aza combien de temps kuna? Eyebi ebele bon. Yebi te ke aza neti artiste. So tokufeli, ntango tokufela nano, ezala ndenge e motu nyonso azala na version na biso, motebi version na biso po motu azali na mboka oyo batie, ayebi ke so basengi pesa eloko ya bien, ayebi ka olinga mwasi ya motu te, ayebi ka osala eloko moko. Nayelaki cinquantenaire, tala place nde comme ya nakoki su te. Tozali na Nicole na mituna na bandi koya mpona bato elonga na ye, nakoki te. Bato tokende na bango, bato ozonga sundako, amemi ngala mona ta bato nakuti mpe na bana moko boya bacomédie, bangi kosekisanga na seki na seki, namoni eloko boye etelemengaka. Efungwami. Nicolas, soki okufela te, koyeba mpasi. Oyo kolela no mingi te. Héritier ayemba atokufela, soki okufeli okolela kaka. Wana ememi. Et puis eza na babetaki epe ka mbala moko te. Babetaki ebele, bamonaki aza teti e. Mais déjà ntango bino bobeti nga munduki, namoni ke nakoma okufa, so na se défendre. Okati moninga ka vika boye. Bango mpe bakufa, bango mpe obomi na mbeli, yo bakufa na mbeli. Depuis bakozwa lisasi yango ku place ya ozwa. Ofutaka pétrole, jamais ofuta mai. Soki mpe batindaki bango, soki mpe eza baninga na ye oyo babimaki, soki mpe eza bachef. Opianga te. Soki mpe eza banani, nde mosusu bango bakokufa ya mabe koleka Claver. Bango nde mosusu bakolia bango kaka, batikali kaka kotoko, bamona bilongi na bango mpe tel baliaki ye na nyama, atikali kaka koto nde bekoreconnaître. Boya Nicole na abengaki bino mpo apesa bino information. Bon, oyebi. So babomi congolais na libanda mboka. Nde etambola kaka. Babomi congolais moko boye, ezotambola bagroupe congolais, bafoto mpo bayebana, famille biologique bayeba. Biso mpe baye kobenga biso. Ntango babengi biso bo, ngai na mama mwana eza ndoto, naboyaki kondima, mais réalité, ntango nafongolaki portail na ngai, oyo otala nga baconsoler nga, nde namoni réalité. Ozela yo ti mama bayeni. Moninga futa nyongo na ngai. Abundi na bango balave na ntina wana, okata motema ti 5 heures. Azalaki mpe elombe, ayaki mpe elombe, abundi na depuis 21 heures ya 4 heures du matin, 4 heures, 5 heures nde place batikaki na baninga. Soki ata bamemaki ye na hôpital nanga, okufani mpe te, mais na minute wana bamboka yango nde ezala bato baobunda, yo okota nde leka luka. Sikoyo toloba nini? Nzambe nini azwa lokumu, parce que namona bato mosusu mpe babeta bango masasi. Oui, na babiki. Babiki, bake mpe balongoli bango masasi. Babimisi mpe bale, ata kosala hémorragie, makila ekobima ebele, mais bakozongisa ye mpe transfusion ya makila, lumière yango. Okufa problème. Kaka kongolisi bango poni boye, nde mpe odefa, nde odefa oyo odefa. Kuna koro eza te, moto asakaki yango asali. Bakoyoka eza kanda. Oyo lumière ba. Papa ozwai kabu. Ye Nicole nanga leleki nonga na likambo nini ya bijou ma baby bebe nini bonini? Elikio. Ah, wow. Mwa liboma oyo oza bien. Naoyebisa mpe likio. Non, filmé. Zalo na bandale epo kuna ya njino. Alongba kuna, pesa kasi. C'est à deux. Na poto c'est deux. En Europe c'est deux. Mais vous n'êtes pas parce que. Naoyebiso. Ouais. Mwana sava biso asisi. Ça na poto deux. Bino poto nde biso akini. Barezi. Bino bokokufa babloki ba YouTube nyonso, babloki YouTube nyonso. Banomine kuna. Nde nakebi. Aye, ba retirer. Mais oui, je suis clair. Batonge kuna, bapia na bango te. Ngapi na boyi. Nayebisi bango que ça soit la dernière. Boza na bien. Numéro na bino nakonaka bongo, so nalobi bongo nasali hypocrisie, non. Bosala no bien. Ada basali direct na Cardozo, babona. Bazwa bato te ya tour oyo. Mokola vanda na kati ya. Ibutu alobi oyo boye kotikela invitation oselemisi. Oyo babebisi na bango déjà. Basoli yango déjà, départ bakenda na mabe, et puis bato oka bazwaki na bango bazongisi bango. Ya Nicole, naozwa mbongo mona komi na banda naoya. Pusanga bapapier. Kasi naozwa ndotoka ti esino naliaola pondo ya Nicole, toza bacotisation ka ndenge ezalaka, bapimeli ocotisation. D'accord. Aye monene. Ezali kitoko. Naomi ke. Okomi na 4e épisode. Nga. Ah. 13. Comme na 13 et demi. Batanga 6. Awa madame eleka azaki so tele réalité. Épisode 1. Te, épisode 160. Bakomataka ba 100. Buka lineti na makasi. Nasali bino nini? Bimbali. Mais ye moso ayeta na ye, tokangi elongi no kozanga te, tokokuta no place moko ekoko kozwa omema mama ya bino rapport. Bijou pembe boye. Naye biso. Abimisi Azala pembe makasi. Abimisi yango vraiment. Ya ba baluba penda masha mumenu. Oyoki te, masha momeli. Makila monoko. Nani wana ke? Abenga baye na bimiso. Ah. Monini. Osika kwani. Otikela nga. Tonton. Okenda ko ndoki. Ndoki oyo okenda. Karine. La reine. Eh, kama na ngai. Boni. Héritier mbangu oya kokweya okasa biso. Oyo na bilo na bilo nayebisi oyo tokanze yoka yemo nzambe baepisode etalinga pe etali ye pe te oyo 90 episode. Partie C. Héritier neti abeta libaku likambo nini na led na yo? Partie C. Kozwaka te zwe. Oh, partie 7 héritier akomi kaka amoni moto héritier akomi Laka ndeni ko bien bebe ndeni papa aza bien na matanga Fani babi na katikati oyo. Pusa comme ça kota. Okende. Bakufeli baya mibale baelandani. Akumelaka akendaka ne kaka akendaka sikoyo bazali na matanga, le grande sœur na bango akufaka jour grande sœur akufi jour ebima. Namono te bien. Kala boye bien. Nde sikoyo lobi babimisi esu mosusu grand frère na ye nayebisi mpe natinga bite ya grande sœur tokende te otoki na keske otunanga nabengi bao baza na terrasse wa Mbanza. Ngabi terrasse wa Mbanza onga mona lobaka na banke terrasse wa Mbanza na ye nalanda bango ntina terrasse wa Mbanza. Wana wapi? Na route Mokali. Kota ba de Londres. Na route Mokali. Okenda matanga ba de Londres kuna. Terrasse wa Mbanza. Ya mama bango. Tomonaki te bango. On dirait papa. Terrasse wa Mbanza. Omoni place nga akitaki wana na kiti na poto wana. Place bino bobimi sikoyo boyo ozwa nga na kiti na terrain kasi wa Mbanza. Nakitaki wana terrasse wa Mbanza. Te terrasse wa Mbanza yango wana. Yango mpe ezala monene makasi te. Terrain pena swa Mbanza eza wana. Ibo balandani bongo. Nayebi nini? Oyebi barisi makonzi lelo. Nazomata teli azanga makonga nyonso ya kolala. Eza kokwea so ya nani? Dema koma mikoza kokita partout. Allo.